Bonjour, bonjour, ma maman, ma papa. Bonjour, la marraine, vous êtes connecté, bokota. La marraine a tatou, quand elle est qui bino, la marraine a tatou, azakoya. Balobi Mikolo, et autant nous avons repris sa inspiration, nous avons tout profité de ma message. Pour ma message, elle est très important. Tu comment à un moment où ma message est zaté. Mais tant que ma message est zali, bandekonanga, t'en profiter un de plus, na ba message. Ba bonsoir, ba bonsoir, ba bonsoir. Balobi maman Hélène Mvuzi, yayo ya ngwana. Balobi Anastasie Sunda. Anastasie Sunda, yayo ya ngwana. Ba maman tokota. Balobi Jerry Mampuya, Maki Yaila, yayo ya ngwana. Tokota. Batu nyonso bazo landangai. O balinga la marena, Anthony Simba. Balobi, maman yayo ya ngwana. Maman Anthony Simba ya ngwana. Donc, beaucoup ta kota. Ma maman, balobi la marraine a Elibino li solo. Li solo nini la marraine a Elibino. Balobi li solo ya pasi, li solo ya somo. Ndekonanga moi si, na kombo ya Odette. Maman Odette a benginga. Maman Odette a lobi nanga la marraine. Ba video na yo tellement bazo partage en webele. La marraine. Nasenga ami, mais place moyen on dit mangé zate. Ozali complet. Bino mo boye bila marraine a koma plein. Yango na solo ba bo s'abonner. Bo s'abonner na la marraine a tatou ambassadrice de la paix. Parce que na Facebook nanga eza plein. Naza au moins na 3000 amis o bazana en attente. Na mena ko soba on dengenin. Ngai mo deja naza plein. Bo s'abonner na page nanga. Obeti la marraine a tatou ambassadrice de la paix. O banda ko soa ba témoignage oyo. Ba mama, ba papa, ba lobi bolanda. Lelo ezali chaud chaud chaud. Ah, j'ai la bouche, j'ai mami en nombre. Ba lobi landa li solo yo, po ezali solo ya somo. Ah, balobi, papi Ken, tolobe la vie, publier yango, bon publier yango, basi di nyonso, bon publier yango. Ah, ba mama, la marraine a naeli bino li solo yo. Ndeko nanga mwasi Odette a benginga. Alobi nanga la marraine, mama, na zonga ba video na oka ka soki batu ba publier. Poko soyo ami, place ezate. Na lobi problème a été mama. A lobi loko la messengère na yo. Eza polele. Yango na profite na benga yo. Pesa nga numéro. Na zui numéro na pesiye. A bengi nga. To banjo solo la. A lobi la marena. Na zui guérison na sima ya ba video na yo. Nga di a bon? La marena na zui grâce na sima ya video na yo. Na ebisiye video nini? A lobi video ya mama Wivine. O ya kufa ki alamuka ki. Alobi la marena, na koti sa yo na li solo. Abanjo yebi sanga, na tu niye li solo nini. Alobi la marena, li solo ezapoe. Biso na li bota na biso, to bota ma ki 4. Na 4 wana to bota ma 3 basi, mobali moko. La marena, ndenge to viva kawana. Biso nyoso na li bota, na 4 bana, tozana malaja ndeke. Ba mama, o ba bengaka epilepsie, ha? Ba mama, biso nyonso toza na maladi ya ndeke. Ba ndeko nanga, na maladi ya ndeke o ba nyonso bazalaki nango. Ba ndeko bolanda, alobi la marena, maladi wane nyokoli biso na libota. Otali pasi kitoko, men nzamba pesa biso grace, to balaki pe to boti bana. Me bana na biso bana maladi wana te. La marena, yaya nanga liboso, oyo ya mobali. Mukolo mosusu amema mwana na piscine, mwana zo sukola, mwana linga zinda, yaya nanga somo, alanda, akanga mwana na piscine, mwana biki, yaya nanga malade kangele na kata mai, amela mai, mai matae, yaya nanga kufa. La marena tokunda yaya, totikali toa, totikali basi misatu mobala kei. Yaya nanga mususu la marena.
Na ebisi yo, a se tufa na maladi wana, e kanga ye, la marena muta ko bi to sobe ya na ngazate. Mbule zo beta, ya na nga uta ki musala zoya. A se la bisi bisi ezate, a banti ko ya malembe malembe, maladi wana e kanga ye na nzela, ya na nga tia zolo, na mabele, a penda ba mali, ba mama bolanda eza pasi. Bolanda! Comment est-ce que diable a zo sakana na bana nzambe? Tobunga ki mingi, me tobunga li susute. Yaya na ye mi bala kufi. Wane sali deuxième personne. Ezo ke ne kaka. Tokalisa ke kwa rete. Eza kwa rete te. Eza kaka kokende. Bande konanga. E komi na oya misatu. Oya misatu bande kwa zoya na volant. Ye wana za koya si autoroute. Bande ko malade beta e. Bande ko mutu a kenda bu. A beta mutuka. Bande ko mutu a baluka. Mutu a kufa. A tikali ye moko na fi. Odet a tikali ye moko. Bande ko nanga. Nyonso wana ferite ye banakate. Eza nini. Odet a lobi la marena na tikali nga moko na mokili. Na libota ya mama na tata na tika linga moko apa ba cousin na ba cousin na nyoso wana odeta bila marena na sambela kaka na sambela ka me la marena mama na pesa yo nini na lobio pesa nga nini lokola nini la marena nzambo belela ka lobaka nzambe wana ze ya bomoi na lobi mama yebisanga bandeko nde na ze sabino boy ngai moko na za chair de poule. Alobi la marena, omoni video ya mama wifin. Video ya mama wifin, oya kufa ki alamuki. La marena, na fuka mi la bandiko bonde la. Na lobi nzambe, bandeko basili, nga ipiso nyo soka na malaja ndeke. Etika lingayi, bandeko, bandeko na nga nzambe, sunganga. Nzambe kitisa arme celeste. Oyo kitisa ki na mama wifin. Arme celeste abundela ki mama wifin. Arme celeste abundela nga. Nzambe kitisa ba angelu. La marena na lala te butu mobimba. Na zole la. Na zobele la. Arme celeste kita la bomo inanga. Arme celeste bundela nga. Nero bundela ki mama wifin. Anche. Oke ne kolongola. Mama wifin inankufa. Longola mape na maladyo yo. Bandeko. Mama oteta. Aleli, aleli, na onction kole la nzambe, kati na mabonde li. Bande kola nga. Koyeba nzambe ze sengo. Koyeba nzambe ze sengo. Kaka ndenga landa ki video wana. Nde kona biso sobele la. A sentir we tokomi na ba 5h30. Ponge juye. Po alela ki mingi. Alobi nzambe. Yo longoli mama wifi na nkufa na bawei ozongi sia na mokili pona nini ngayo odeti te ngayo odeti libota tu bakufi bande kona nga nyoso basili ebo motina na ngasu na mokile za nini yebisa nga sikuna okufa ni wandenge nini okuna kufa kina mutuka oya kufi na pisine oya kufa kina maya mbula ebo ngongayi nzambe lobela nga yangali weko za landenge nini nzambe lobela nga odeti nzambe lobela nga odeti la marena nzambe na yo a reponda ki nga odeti a reponda ki nga yi ba mama nzamba yanoli odeti odeti alobila marena. Toko mina 5h30. Na loke loke maniko bimana na njoto. Wana na zobele la arme celeste. Ngana mobali na nga mabonde li. Mobala ko bana mustala na ba 7h. La marena. Mwa pongi ya mukie ye. Na mwoni e loko e biminga na njoto. E loko e bimi. E bimi. E bimi. Na bele la. Na isi mbae na nga. Na mwoni mwote loko e biminga na njoto. Na mwoni. Na kangi mobali. Na mbae na abinini. Abina santi. Na santi. Na loki moto. Na komi na moto. Mobali na nga bina soko moto. Menaza la fièvre te. Chaleur ya Saint-Esprit. Chaleur ya Saint-Esprit. E zye stika na bombo inanga. Chaleur ya armée céleste et yaki poe bengana ma be oyo tenebwa koti saki kati na bomo inanga ba mama bolio kali solo ya somo ne ko mo sa tikali ka zo sambela yeko ta kenala lisumu salate bande konanga
ekomi na ba 11 na ba 10 heures et quelques mobala bengi ye alobi na ye oya mboni sikoyo na ndako alobi ça va mobala alobi na koyelo sango moko me na moni na kobenga yo le na kozwa pause ya alobi probleme zate bandeko wana mobali tango azoke na nzela azoleka na nzela kote ya zamba oya Fontainebleau mobala azoke musala atala boye anyata ngulu ngulu aleka na liboso na ye mobala anyata na kamion munene ya livraison alobi nzambe na nyati ngulu mame awa na poto boyebi soko nyati nyama okokima te ilfo benga alobi fo na benga mutuka nange finali ba mama ba papa boyoka lisola somo mobali ya odeta zonga atala ngulu oya bomaki po akoka kobenga polisi eza lisusu ngulu te o ekomi la paix ngulu abongwani la paix anyataki ye ngulu abongwani la paix mobali aodeta ayoki soni ayoki somo ayoki somo esali ye na nzoto bomo ekangi ye bomo ya makasi somo azwi amati na mutuka kei akesala musala na ye odeti na ndako atikalaki amona telefone esonele ye na babidi e kelke telefone esone amona boye balobi ne odeti tozopase yo papa kulutu alinga solola na yo papa kulutu alinga solola na nga bon bopesa nga ye papa kulutu aza malamu te papa kulutu azwi na telefone alo mwana na nga ye alobi papa kulutu nini odeti nalingai nayebi so mwana na nga ngai tata na yo nasali yo mabe mingi nga mutu nasilisi libota limbisa ngai limbisa ngai odeti maladi wana esili okonyokwama lisusu te odeti atikali kaka na odeti limbisanga limbisanga akati motema bandeko nde tozolobala bino boye papa kulutu akati motema lobi papa kulutu akati motema lobi odeti alobi la marena nabandi kokumisa nzambe nake komona medecin na nga lelo basali ye baexame bazomona ye nyonso negatif bandeko yoki arme celeste ndenge ezosala mame sika ozali telema bandeko na nga yoki arme celeste ndenge ezosala ndeko mwasi aumela na maladi likolo ya video ya talaki abeleli arme celeste arme celeste alola ekiti arme celeste ekiti arme celeste ale tout puissant ekiti ekiti na le feu bandeko tala ndenge babundi tala ndenge baekrase tala ndenge babrise yesu bandeko yo ozaka na kati ya distraction maladi eumeli yo na nzoto maladi eumeli yo na nzoto omeli bakisi olembi telema belela arme celeste belela arme celeste ekita na bon moto na yo ekita na bon moi na yo azwa esika na ndako na yo bamama tobelela arme celeste ndenge mama odeti abeleli mama odeti azwi gerizon na nsima ya lisolo ya mama ya mama wifin abeleli arme celeste esali na bon moi na ye aye kobenga mobali na ye alobi yoka mobali alobi na ye odeti nga na tuti ngulu nazonga boye nzoka ezalaki nini la paix ngulu abongwani la paix alobi aleluya ngulu oyo atutaki ezalaki ngulu te ezalaki nde papa kulutu nzoka ezalaki likelemba papa kulutu alobi ezalaki likelemba batyaki bango na likelemba fami yesu bamama batyaki bango na likelemba fami yango wana bazali kolia baza kolia baza kolia likelemba bandeko na nga soki ozali na likelemba